Azomemela biso selon règlement ya boulot ya Nzambe. Bana Londres, Tony Twingi, bino tout, nalingaka bino mingi. Donc voilà quoi, bino mo bomoni travail yango, toujours tozopesa temps na biso na boulot, tozobanda 8 heures ti 20 heures, donc eza blague te quoi. Elongo na chief na biso, chef d'orchestre, mpe na ngai, hein, de patra signora de patra Nevova, azomemela makambo Tony Twingi, bokosepela. Nasi bozomona la voix des anges, Berbe Chance, parolier, azopesa banzembo ya bien, kilelo, hein? Kilelo, et puis banzembo tout c'est bon. Ibwami ya Nzambe yayo yango oyo, Bobo Japonais yeyo, porte parole du chef, abeta bango na combat cash, bakoka te. Et puis badanse eza awa, nkunga so ezali, donc rien à dire quoi. Mama Charlotte Pigeon, tokoya kaka, tokomonana. Voilà, donc merci, ciao bala Londres, Tony Twingi. Bonjour, bonsoir mingi napesi na bana Londres tout oyo balingaka biso. On est là ensemble, tozobose kaka po un jour boyoka makambo oyo asi makambo ya mambaje te. Napesi basalutation na ngai na président na ngai Ibrahim L ya Tata Nzambe, babiye ndakongi na nyonso. Mama Charlotte Pigeon, nabosani te. Mama atiaka leader très à l'aise po leader asala makambo ya bien. Toza toujours mosi Gelo opresement abengaka nga Gelo Obrisili. Gelo Obrisili, parolier.